Oh Tom c'est mon pandi sangoye. Tom c'est mon pandi sangoye. Oh Tom c'est mon pandi sangoye. Tom c'est mon pandi sangoye. Oh Tom c'est mon pandi sangoye. Tom c'est mon pandi sangoye. Oh Tom c'est mon pandi sangoye. Tom c'est mon pandi sangoye. Oh Tom c'est mon pandi sangoye. Tom c'est mon pandi sangoye. Oh Tom c'est mon pandi. Bom dia, boa tarde a todos que estão me seguindo nesse momento no canal Tom Smupandi Sango TV. Vemos aqui, vamos receber a Mamá Clarice, uma doutora que trata medicamento tradicional. Então gostaria muito de seguir com muita atenção. Obrigado a todos. Oh Tom c'est mon pandi sangoye. Tom Smupandi Sango TV, tu as Mamá Clarice à la Golf 1, où tu me sens à Yamba, et Zamba Liboso na chaîne Nangai Tom Smupandi Sango TV. Boa tarde, maman. Boa tarde, Papa Toms. Ba sentiment nous allons coller Kamba Liboso na chaîne na biso moko. Ya liboso na komisina nzambe. Po balobi mwana so abotami fakola. Et mwana nyoso utaka na ndaka ba parents, azana na ndaka ba parents azalaka dépendant. Mais tant abimi akomi indépendant. C'est qu'il y a sengo makasi na zanango ya komona tokomino indépendant na chaîne na biso moko. Surtout c'est le mieux mona on ba. Donc le beza souteke ndanano etro soki webi basala bazongsa non. Donc oza ya biso moko lelo to sali lobi bomonyango lelo to sali lobi bomonyango. Donc sengo no ya makasi na zanango ya ngwana ya komona chaîne na biso moko. En tout cas, félicitations à Elboso Papa Toms. Maman Clarisse, ou les cara déjà na émission na ba chaîne musu na zo ça ce qu'on a yamba Elboso na chaîne na moko ya Tom Smupandi Sango TV na zo bandela na rebandela. Maman Clarisse abanda ndeni makambo. Pour expliquer nga ce ko a yamba Elboso. Ko banda na musala na Angola, ko banda ya carrière ya donc disons traduit praticien. OK, merci beaucoup na question Papa Toms. Ya liboso na musala na ngai oyo musala oyo eza musala moya bokoko eza musala moko mutu na mutu ayebi ndenge azwilango toza na misusu batradi patricien mususu atangela yango asali thérapeutique eza na batradi patricien mususu asomba yango eza na mususu pe batikela yango eza na mususu pe kaka na mutu makasi amoni basangisa tanga wisi na nzete boelelo akomi traduit praticien mais musala ya Mama Clarisse obozali komona eza musala ya koko na nga donc nakoba eza musala ya famille koko na ngai o aboti mama na nga donc mama ya mama na ngai nde mutu azaki kosala musala oyo biso toza bazombo toza bato makela bizombo na sadi toza bato asadi koko na ngai tangu nazokola na makela nakoli na ndaku na ye banda na âge ya 10 ans koko na ngai azalaki kotraite bato bazouta bipai na bipai bato bazouta na ngambu ya RDC po makela deja za pembeni ya frontière bato bazouta ngambu ya RDC akenda zango mama tusevo bazoya bato bazouta awa na Luanda Wiji Negage ba municipio ebele ya mboko oyo bazo ya epako konanga kosalisa musala yepe batikela kaya yango tango azosala nga lokona nazalaki koko o nazalaki pembeni na ye oyo azalaki kobokola déplacer nazalaki kozwa formation ya mwana seki azalaki bokokota ne zamba po akende bukama nzete misisa makasa o akosalela kisi lere bokoti na ye azolakisa yo koko na ngai moni nzete oyo musala nango eza boye koko nango moni nzete o etretara maladie boye musisa osoko tuti o mutaza na problème otie nkelo na zolo otie nkelo na misu na matoi akobika ndesika na bandai kozwa bona baneni bon soki nalobi année bato baopeta calcula âge na nga pour otala boye mutu nyonso omona mwa petrol na âge na ye osabama musala oyo mais ntango nalobi ke ntango nazalaki na ba 10 ans donc nalongwaki Kinshasa nayaki na makela pa koko na nga déplace na bandai kozwa formation tina âge à 18 ans et place nayaki kosala ke ntango naye komata première secondaire na bino fo nasala sikoyo science infirmière pour e acombine donc naza na vision e acombine na musala o koko na nga science infirmière c'est là qu'on Angola tout na Congo science infirmière nayaki kosalela ngo na Congo nayaki kosala na Congo ntango na matis ntango na koti 3e médical nde naye kozonga Congo
mais kotanga na ngai ya première deuxième nazalaki kotangela na makela troisième nde papa ekobenga nga mpona kende kosilisa na Kinshasa mais nalekisi mwa ta na nga mingi po mwana ntango aza nanu moke place cerveau ezalaka nanu eza fraîche mpona kokapte nde ntango nalekisi ye na koko na nga mpona mosala oyo ya bokoko et des places na bandaki kozwa formation malembe pa koko tasa azotraite nazomona ekomaki na moment moko mpe soki babengisi ye mpo azalaki kose déplace bakobengisi na mboka moko ya pembeni matusevo yakamo eza awa ke nga na tikali eza lokwa centre médical eza lokwa centre traditionnel na temps wana mutu mpo akoya alino boye nga lokwa deja nazalaki initie na kosala mosala na age wana koko atika biso déjà atika biso na kosala musala et solution pe so mi koko pa ye non mutu mo ayaki awa mutu pa ya pesi en tout cas matse van trop formé moi na yaki kutu na banga kitanga zo sala biloko on peut pesa ngai mais na tieka ka esprit na meli mais ça va donc eza musala moko eza teke na kenda ko ye ko lango na somba yango koko na ngai aboti mama na ngande mutu apesaki nga temps ya formation et tango amoni ke na koli na Kinshasa na silisi science infirmière tango na ekozonga na ngola vakufa nde ayaki penza ko pesa nga penza pouvoir wana o balba officiellement ke yonde mutu tikali na musala o ngape batikela kanga sikoyo oyi apesi pouvoir après pouvoir wana ozongi na ngola bouger isu mboka mususu to tikali kana ngola mbala monde to sala pe centre en Luanda to ndenge non tangu na atikeli nga musala wana na yaki Angola na yaki Luanda tangu na yaki Luanda lokola mama Clarisse naza mutoyo na lingaka recherche makasi et non na si pe recherche te donc naza muto na lingaka ko développer science pour le bato bayokaka science muto azomona lokwa science eza bonga eza kisi c'est muto anaza scientiste azandoki azaboy non scientiste eza découverte ya nature nde on babengi science découverte ya nature oyo ozosala mpona koyeba comment est la nature eza ndenge nature nde yango du verre tozali komona donc à partir ya wana tellement nalingaka mingi koapprendre koyeba kodévelopper mémoire pe science na ngai naki kokena mboka Nigeria na Lagos nakendaki kopratique kosala lisusu science thérapeutique mpona komeka koévoluer mpo moni lelo science na biso médecine ezo évoluer ezala médecine moderne comme conventionnelle toza koévoluer na makambo ebele technologie ezo s'évoluer jour pour jour. So na Nigeria ça combien de temps? Na Nigeria na saki inane 6 mois. Oyekoli na anglais kuna poko les anglais. Bon, na yekolaki na anglais te ezaka nde biso toza na Angola awa eza na ba collège français. OK na. Ouais, pona mona so na mnake na anglais pesa nga pasi na terre ki ona zaki nango elingaki pesa nga pasi makasi. Elingaki pesa po linga lukana na yekola langue ti esala botandis que nazaki na temps moko ezaki déterminé. Donc nazalaki na université ya français, les places naki kokende ko meka ko évoluer science thérapeutique nanga kaka na moderne et traditionnel. Wana ko ba biso ane po ya na wana ya kalaté. Ezalaki na 2000 ans. 2000 ans ya. Ezalaki na 2000 ans po l'ère na silisi na 2012 na ekozonga na Angola. Ozonga na Angola so po banda vraiment makambo. Parce qu'on a vanda na banda sikoyo ko yeba terrain pourtant na yaki na umela kité. Dans na zongi Kinshasa ko kwatikelinga makambo wana na zonga Kinshasa na eko ya na Kinshasa seka 2 mois na ekozonga Luanda po famille mama nyoso eza awa. Dans na ki kozonga awa. Yaki kosala ke oncle na ngai pe a son nama zaki en vie asungaki nga na mwa ba moyen moko kotala par rapport ya capacité na zaki nango na mwa ba initiative na zaki nango ameka ko soutenir nganda salaki kene ba okende kuna po zaki na ba relation ko yamba ngape à partir ya kuna na yaki ko kende kuna nde place na yaki ko apprendre ko meka ko évoluer médecine na ngai traditionnel place na kende ko évoluer on peut bon baza makasi na makambo traditionnel ba plante baza makasi place na yaki ko meka ko sala ko évaluation na ngali susu nande na kikozonga awa na 2012. Merci Nasir ba internet nyoso ba ndabiso na Tom sur TV. Les cas déjà il a dit ba liboso fallait expliquer une bonne comprendre que maman Clarisse ndenga bandaki ndenga ba PC pouvoir na koko na ye. Merci. Bon continuer ko s'abonner massivement. Merci na ba tout ba soutenir mo pandisa mo Tom c'est de près ou de loin wana moni vieux chinois Abed Achour, vieux chinois Abed Achour, pourquoi pas Ndombe
parents français, na bosani te Gédéonce congolaise na tour wana, Gédéonce congolaise, na poto na moni Léon Mboma, mon conduit à Autriche, na bobo sana raté, mon vieux Matu idole depuis la Suède alors, lorsqu'on te met à l'isolo oyo, yo tungisa batu na poto awa na Angola donc ba mi Congo batu ekufa. Donc toto ba moto nous faisons allusion à cette maladie que nous appelons hémorroïde. Hémorroïde déjà nini Maman Clarisse. Merci. Merci Papa Toms na question. Ya liboso pour na ko définir maladie hémorroïde. Hémorroïde est une maladie moko oyo toko négliger yango te. Pour battu lelo bakanisa ke hémorroïde nini maladie so binazobe la c'est fois la malaria, typhoïde, tuberculose, diabète nde alobi ki azobela. Mais ce qui a un hémorroïde, avec un micro hémorroïde est tout misangai. Tandis que hémorroïde a une maladie oyo, a ko dominer na kati ya santé ya mutu pona ko meka ko handicapé mutu na makambo ebele. Hémorroïde na définition eza inflammation ya ba veine. Misisa to lo bona lingala, omoni misisa ya nzoto ya mutu. Une fois ekomi ko vimba nde angwane ekozaka hémorroïde parce que misisa ya nzoto ya mutu azali na misisa o eza principal eza na misisa o eza principal o ke na cerveau ya mutu eza misisa ya colonne vertébrale o ya eti na kati ya nis et une fois misisa ya nzoto esili kovimba akosala ke affecter cerveau akosala affecté colonne vertébrale akosala affecté nispo eza le même principal ya veine oyo eza na kati ya corps humain ya nzoto ya moto. Donc une fois misisa na yo ya nzoto evimbi, donc c'est ça déjà l'hémorroïde et eza na cause oyo ekosala ke misisa na yo evimba po ekoma siko ekoze o maladie ya hémorroïde. Donc en définition pour que musikate hémorroïde eza inflammation ya ba veine. Sikoyo na biki ya koko maleka grand prêtre Rolanda biso président Carlos Mvula 001 na Canada à Rolanda disons symptômes là pas moi na mbali zarani. Ba symptômes ya hémorroïde et pas moi na mbali ezebele. Poto ya pe na pas basi. OK. Hémorroïde et pas ya bana mibali azana ba symptômes ebele o abimisaka. Et azana ba symptômes sous papa so na bina ye biso ngo lelo de nazotangela bino ba symptômes ya hémorroïde place ko fongolo mutu et ko fongolo mémoire place o ya comprendre que ozana hémorroïde pour ça ba te belé a ignora ka hémorroïde ezana ba te belé andimate ke azana hémorroïde mazana ngo et lelo tano kundelela ba symptômes tano bimiselo ba symptômes oyo hémorroïde se manifesta kana yango de place lelo comprendre que winga pena nazaka concerné pe na hémorroïde panzila bango te na ko panzala lelo ba oyokanga omoni hémorroïde papa yo mto néglige hémorroïde ya liboso o eza plus grave pa na yo papa o néglige hémorroïde ya liboso hémorroïde akokomisa nanu inapte na vie sexuelle na yo hémorroïde aza capable akomiso impuissant hémorroïde aza capable apuka yo mukongo ofandi même kotelema otelemaka na okoka mpe otelema suku te apart kotelema ya bord ya peni kotelema pena ya yo moko mutu mpo ere nalobi ke eza veine principale oyo eye na nis amati na colonne vertébrale aketi na cerveau donc une fois déjà aza affecté aza capable ya kobuka o colonne même po telema tutu ozokoka su tokomi pena malformé okomi déformé okomi kotambola mopanzi okomi na malformation donc ozokoka su kotambola normal tokombela kwa mwako komongwe pena do mukongo ebukani po eza likambo ya veine oyo euti na nisa ke na cerveau une fois za affecté okotelema lisusu te et à part kotelema yo moko mutu même peni na yo pour nis nan tozo exemple bolimisanga oye bato babamba bao na simba telema su te bapede bapede bolimisanga batelema su te po bakoma na bango basi c'est normal po eza nzela na ya salelaka eza normal moi telema su eza te po sens ya kunexi ekufa nango sens akufa ya kuna si ekufa po bazofongole na sima une fois mwana mobali bazofongole na sima moyen liboso eza sous na force eza te
sikoyo papa oza pédé mais une fois hémorroïde ekoti mingi yebango ekofongolo sima ekofongolo nisi nzela lisoko pene ekoma munene siko ntango ekoma munene tandis que mwana mobali omonaka bana soki mwana mobali aza moke batungolaka pamba te ya mobali mpo ni bokate mosisa ya nisi bokate mosisa bosi se force mpo nisi ya mobali ekofongwamaka te siko une fois efongwami na hémorroïde donc veine wana akolembisa liboso elemba mpo efongwami mpo mobali ntango aza likolo ya mwasi mpo akanga sentiment koverse avant te amibwakela noki te akanga nsima na ye te fo finamela mpe mafini yango moyebima eza te parceke soki nsima eza ya kofongwama ata azoluka force ezokangama te donc une fois koti une fois pa obwaka mbama overse hémorroïde mosala osalo yango wana yo moto ozobomba hémorroïde ya mibale ntango kuna na simasi akomi misisa na ye aza ya kovimba afongwami eloni osala yo akobendo siko misisa liboso adiminao donc peni ekondi ekokoma mpenza okomi lokola bebe so ezalaki baserano ezalaka bagemo ebimaka soki batuti eloko elimu olobi ye batutaki nge elimu hémorroïde ekokondiso eloko ekokondisa te me ekokondisa peni komukia ozalaki nango pena ka njunju okoko na biso azalaka ntango osala mosala bokoko lene aza pana yoka kaka Clarisse keno buka makasa ka njunju seke soko oki keno buka makasa ka njunju seke papa wana ye kozwa ka njunju seko kosanti ka njunju no penze bandi kokonde bandi kokende komi lokola mwana mokie okomi pene ozokota mwasi ozokoma te ekosala yo otelemi me po telema pena boye eza pasi yo ozomona kaka yaja moto ezaka na se moya yaja tomona motu boye eza te yaja moto ezaka na se okoforce soki okebi kutu te kaka na koforce wana mpo ejakile hémorroïde baloki na bango yo te kaka hémorroïde ekosala yo oyo tobengaka éjaculation précoce mpo bato bakonfondana meka koexplike moke éjaculation totieno entre parenthèse na éjaculation précoce ezofaire part nelo na nini aloba mpo na obalanisa yango eza bato mi bakomprenaka différence ya éjaculation précoce te toza na éjaculation précoce mosusu oyo eza normal na mobali akoti asala 10 minutes na kati ya mwasi averse là c'est tout à fait normal pour mobali so asali de 15 minutes 30 minutes likolo ya mwasi na première coup a éjaculé te seke amelikisi atia nkoro to asali quelque chose pour ndenge nzambe asala ya naturel en tout cas eumelaka te na oyo ya ebande surtout mbali soki aza te ezotoba na portugais aza excité donc na tour à liboso mobali soki akoti quand même moi 10 minutes na oyo mpe bazala na mwa endurance 15 minutes oui na première mi-temps mais soki omona mwa 15 minutes koloba te ke eza éjaculation wana eza normal pour soki omela na 30 minutes na première temps eza mabe sikoyo ya hémorroïde nde wana ezalaka ntango ozokotisa kaka motuka nani kuti obandi koningisa te ye déjà 2 minutes ebele 2 minutes soso lere okotaka twa oboki soyi obimi olembi mpe ndenge olembi wana eloko oya koremarke ntango okoya na pongi na nga kana mbeto wana pongi fatigue moko kozwa ya niveau ya moke te sikoyo wana pena nde totemela na maklare sikoyo ozwaka baka wana mingi toye kobetela yango sete mpo yango nde eza baka oyo tozomona yango souvent sikoyo soki une fois malade moko ya une fois malade moko ya à se présenter devant un hémorroïde. La première des choses à faire est à gagner par un centre traduit. Ok, so na zuka wana première chose na sala keza il y a diagnostic. Diagnostic na nga na salaka naza na ba question tellement nga na yebi hémorroïde très bien. Na yebi hémorroïde très bien. Ya liboso naza na ba question na reposer yo. Par rapport il y a diagnostic donc par rapport il y a des symptômes on a moko na yebi que so mutazoka symptômes oh ça déjà là il y a des éléments il y a hémorroïde pour tous en a forme il y a des sortes hémorroïde pe wa totan on va la prochaine pour attendre tous en a forme il y a comme belé pour na hémorroïde ba sorte donc tant il y a question liboso papa oye ozolingi nini maman nazoyoka boy OK na roba na retourna. Est-ce que Santa Raboy si na Santa o Santa Raboy te o Santa Raboy si o Santa Raboy te
par là le quoi naebi tous les catégories hémorroïdes par là ngamondi na comprendre qu'il y a oyo ezo senga na kendele na ngoboy oyo senga na kendele na ngoboy oyo senga po ezana kisi mususu mutu mususu azana forme hémorroïde mususu wana okopesa ngona oyo mususu te opesi eta mususu esali ke e aggraver hémorroïde na ye ezana mususu opesi niveau ya hémorroïde ya façon comme eli de faut mata penza na niveau ya hémorroïde na yango senga na ya liboso ba question ezalaka ya diagnostic papa déplace le kola na yebi hémorroïde bien na koyeba ndenge nini ya ko so c'est diagnostic siko pa na yo vraiment so mutu vraiment donc azo bela makasi kuti ba symptômes ko loba traitement nous à la combien de jours pour mutu dans se sentir vraiment que non on est dans nos biloko comme ba qui ça m'a classé dans se sentir déjà il y a combien de jours ouais, au maximum poser l'expérience ya papa bon et pas na ngai hémorroïde na pesera ki se koma na ba 2-3 semaines te et pas na ngai hémorroïde une semaine donc dans 2-3e jour il y a comme la kisi na nga faut sentir que oui ça va même quand vers à liboso no komela yo mo peut-être on sait ça après 30 minutes au sentir pena que na melie loko au sentir que oui lo mo ekotinga na nzoto donc dans 3 jours symptômes nyonso zaki sentir hémorroïde faut disparaître dans une semaine je solutionne bozo landa biso à travers les monts sur Tom Sopansango TV maman Clarisse ça clair donc yé ah aux assents à bois expliquer makambu tout parce que nabi ke ba mikolo ba landa biso je vous signale que nous sommes avec notre intervenante comme vous le savez Marceline Lablanche qui parle le kakalata pour maman Clarisse quelques questions donc la jeune fille toujours bimisaye malem soginga na zate a rezoper relève en doya pe asaliemo parce que na moi déjà azana moi intelligence moko boye par rapport à makambu tout ça alors maman Clarisse na moni osimbi hémorroïde basi par rapport à tant de semaines poser nous qu'on a bichel na biso donc tu as le chaque semaine tout ça là tu peux tu taka ou tu es malade belé donc si oyo na mona ko la forte la c'est ça na moni bati ba sexe basi ya mibali awa na moni moi c'est la mbela c'est ça oyo eza ba produit fait na ngamoko yo mom to sala ngo oui ngamom na sala ba produit oyo ba produit oyo oui produit oyo non emballage ba salela kanga produit contenu eza na kati ndeza ya ngai produit oyo eza produit mo excitant aza produit mo excitant azo sala que mobali o kaposa na ndinga mukete donc match bete mana ndinga kitoko expliquez nous be mobali ayo kaposa posa ocha soit meliango comme excité comme excité ah depuis tu bango zona logo ya kola forte maman Clarisse ya kana logo elanga aka 47 et ça va peni minene le côté agno swezali pour sezate o lingo senti pena ko savourer pour sexuel comme sentiment et cette étape mo boye malgré ça non moi tamuke mais moi tamuke na et ça sentiment moko boye oyo na nzoto fo nyonso eza kati nzoto eninga na po ka bien po vinyo sur yango c'est tant pour comme na moment na ndeto ka kelenge ya kolia ozolia na petit ozoka ko elenge ndenge pe kunezali de temps ozo sala sexe faut sentir que non ça la sexe pour sentiment na ça la makambo be na nzoto longolo même stress et ko lokanda oyo eza pona ba papa oyo eza pona ko exciter oka bien na vie na nini na temps ya sexe eza wana pe ezo sunga même pona barin kaka même temps donc azo exciter yo ka elengi wana ya sexe et azali susu wana azo sokola lisu barin donc même pona mta prostate eza bien pona yango malgré la traite à prostate très bien et ça ba produit est approprié pour la prostate mais il pas faire pas na ba produit pe on a traité na prostate si vous suivez mutu anika na hémorroïde na big bien c'est loko de ça na lo ba vérité so ki mutu aza pour hémorroïde de côtier au salate au mon amta lokota ezabi au traité na hémorroïde après ya pour hémorroïde il y a problème à ba veine yo déjà peigné za rolemba à tapo hémorroïde si ça na sensation na pour ça moi c'est là parce que yo melango o senti ka net donc siko na linga pe aka 47 caractères ate pour papa linga bloko wana fort ba aka 47 fallait ça va pénible papa attention mambo kelanga les ate pour papa Clarisse pe awa chose na problème ya maman Clarisse a une question moi za sans tabou moi mobile normal vraiment so pénétrer me fait ça combien de centimètres bon moi la mobile normal so pénétrer mi ezo dépendre ngaza médecin ezo dépendre na centimètre nan oyo mo za nango
Pour ça, normalement, il faut avoir autant de centimètres. Et ça, il y a une taille. Eza mususu baza na 18 cm selon taille na ye, eza mususu baza na 20 cm selon taille na ye, baza na 12 cm bazali, baza na 13 cm, 8 cm baza. Même pas la 8 cm pardon. Voilà maladie. 8 cm faut pas au cas où. Elle c'est 8 cm et voilà somi. Pour AK47 pour la penza moi c'est soit c'est faut bima. Ça bazali. Baza. Ya oui, na ba ya ka baza. Oui. Merci beaucoup maman Clarisse. Naobenga debi que toi pena serre la biso moko ça te après ça témoignage pour maman Clarisse a le bar avec ba preuve à l'appui. Ton côté est-ce que intervenante na biso na tsengi na bino s'abonner massivement na chaîne YouTube na Thomson Pansango TV vieux chinois Abed Achour tout yo pena donc yo makambo na bino yango faut bo zon pa na maboko na zara na bino Gédéon congolaise mutula na ndombe bana potonio so ya matu idole pharmacie Blanchard Léon Bomba donc makambo na bino pena yango elongo na bino yango Thomson Pansango TV to côté intervenante na biso Marseille la Blanche tout maman Clarisse quelques questions penga na rozonga la zui maman la biso pona a témoigner peut-être succès na yo Thomson Mopandi Sangoye. Bon dia, boa tarde, na batunyo surtout au bazola na biso na chaîne à Thomson Mopandi Sango TV. Toi awat et pas maman Clarisse a traitaka bakisi ya mokoko donc tozana pour ça toi ba quelques questions na ba makam na ye façon sale qui la caméra c'est vraiment to ba émission mo s'abonner du monde. Maman boa tarde. Boa tarde, merci. Maman Clarisse. Maman. Tozana pour ça toi ba maman. Ba difficulté ni nyokutana na ngone tina musala na on. Merci beaucoup Marceline la question. Eza ba difficulté et belé na kutana na ona musala oyo. Pour de 1 musala oyo eza musala bitumba. Eza musala moko ya bitumba makasi po eza spirituel. Les autres tambola pe nzela mona spiritualité. Pour omoni maladie eza don ya Nzambe te. Na don oyo so toke na Bible ndenge Nzamba tie ba don na kati ya moto atia don ya maladie te. Donc malade eza misala ya satana. Soki lelo tamboli na babalabala omoni batie photo ya moto akufi so tuni ba biso abelaki. Donc eso signifie que malade eza na objectif ekotana na nzoto moto meme na liwa. Et malade mingi ekotana na nzoto moto eutara na epa Nzambe tende na toloba eza monda molili nde batiaka yango. Siko tangu mondo wana ndoki wana tie malade na nzoto ya moto. Projet na ezali moto wana bela akufa. Tant moto wana akokufa et tant moto wana akoya apa maman Clarisse. Maman Clarisse aza pona ko bundela milimu wa bato. Pourtant on azali ndelo babalo bakamunganga c'est pour sauver la vie. Donc obikisa milimu wa bato. Siko tant moto wana ye tango aye nga na olukana sala kisi na bunda na sala nyoso po moto wana bikati. Siko moto achaki maladi ana zaina posa moto wana kufa. Yo siko pesi kisi moto wana bika ya Holanda nani? Holanda ngai, Holanda ngapo ngani mna biksi wazalaki lokola kabaya kangaki. Holanda nga donc oko sentir sikoyo tamsuso simbaki mutu moko lokola ya mbasu o traité yeti mbasu ezake bomaye bomieta biki omoni pa babandi ko luka kotake yo. O senti pas o senti que lo mongo aweza attaque mais lokola na simba mana Nzambe oyo apesanga pe nguya na musala ngo po atako konanga tikela kingango zo Nzambe bakisela kingai nguya wana te elinga ke simba te donc Nzambe abatela ko mona eleki no senti pe na ke ezaki bitu okola la pe na butu ozo senti pe na ba vision mo ya mabe na zoaka pe ba vision so mo pe mutu ayiko kebisa yo keba na mutu wana yozo simba donc bitumba eza ebele bitumba eza ebele tozwaka na musala oyo même na spiritualité même physique comme ça eza pena na bitumba makasi mususu omona pe malade mususu aye abandi na ko compliquer yo na lisoloka ya pamba yozo talisa ye traitement ndenge ozalela to ezalaka boye ye paso linga lakisa oke ya ye biteza donc faut motemba munene wana ya ko supporter ba malade nyonso ba oyo se présenter na lolenge bazaleli donc musala ezandemo musala na yo oyo bakas nini vraiment oyo eyaka vraiment souvent bon et pas maman Clarisse naza na baka ebele donc naza limité te na ka moko naza na baka ebele
mais mingi bato oyo baapparaîtraka mingi na centre na ngai eza bato ya mbasu bato ya diabète na bato ya hémorroïde donc mbasu diabète hémorroïde mpe na makambo ya kobota mpo yango nde eza baka mingi oyo tozomona lelo na ntango tozoleka bato bakomi omona mosusu mwana moke aza na problème ya sucre okomona mosusu mwana moke me aza na problème ya kobota abali sika aza na jeune fille mais déjà koti na complication ya kobota et motema mabe surtout motema mabe oyo bato mwindu tokomi nango mutu même asali eloko te momoni babwakeli mbasu donc baka mingi oyo nayambaka awa yango wana mpe na baka ya hémorroïde nde tocoloba mais à part oyo nyonso etikali mama Clarisse atraitaka yango sans problème mais baka oyo nalobeli eza bakamo eza fréquente oyo eyaka mpenza mwa mingi omoni mpe na journée mwa 3 cas ya même cas baye mwa 2 cas na même cas ezaka yango wana hémorroïde diabète mamba kobota na mbasu ota ya chronique. Bon, surtout l'année bien, le maman Clarisse même moi, c'est un problème en bout, non? Très bien. Et ça, le sali combien de ans? Koko nangane na otolo bangwa tu sais voitike langa tout. Pour la pouvoir. Oui. Koko nanga oui. Si koko nana zolo makambo te na sentiment ya ko flatter bino to na sentiment moko ya posaka ba monanga non nazolo ba makambo o eza vrai naza responsable naza mère de famille nazo ba mamu eza réel po en preuve que musana na sa onona ndaku nanga na résidence na ngai mais na sala musana résidence nete men azaka na ba résidence ebele po ebiso asumbi kuna okima koto soit pétissé ba plat kuna okima koto mais nga naza na résidence na nga na banga ke lokote place bana na nga bazali place vie nanga privé zali donc na sala ka musala na ndako na donc naza na tante ya ko sazarder donc ezala ko bota na yo mamo tamboli koko nanga tika nga pouvoir wana nga pouvoir nanga ya ngwana ya kobota basho babota raté okobota loba condition so za ba trompe pona nzambe te so za na trompe te wana nde mama Clarisse okokate pona na trompe remplacer te mais so za na ba trompe na yo en tout cas et pas nanga solution za. Ok, maman Clarisse, tu n'es pas là pour tout le monde aux ananda pour le bio salam sananda. Aux appels moi ça les ballons mikabola non ndengeni. Bon, et là quand le bosso na kumisa nzambe apesa mbali moi za compréhensif. Ouais, mobali na za compréhensif, aza papa moko ne bandelezaka moi passé. Peut-être hier aux autres aux autres traités quand il y a na pose peut-être tu les mains na douche moi ya na pose au côté na kuzo sa musala ya ndako mais yango pété nde sala ke elongola bo mwasi na ngai non na ya on a profité le même ba femme au ba travaillaka faut que ba sala part des choses donc mobali azana temps na ye faut opesa temps na lokola mobali po yende mobali na ngai à part musala ou apesa nga valeur même na musalo ezaye donc nazana ba temps ou na ba ka ero yo na lamba mbamba na teli papa déjà kuna na salon na bongisi déjà a ero papa ozana posa na ngate koto yo nazo sa musala na nga donc na mikabola ande mwana maman Clarisse to rara baloba bino ba docteur traditionnel bon monelaka ko traiter maladie hémorroïde est-ce que ça vraiment yango na te koloba na liboso moni musala na biso oyo lelo to bimie belé yango na ba vrai na ba faux bazoyeba na susu te musala na biso eza na ba façon nyonso ba belé oyo mutu na mutazula ngona ndenge na ye eza na mutu mususu avandeka moni se mo satanga usi au tout atie mo banzeta tie boya avanja zotala basala ngo nde boye akomi docteur au telemelaka ya moni la peka hémorroïde mais oyo ngane na te koloba eza musala moko oyo lokola na koli nango ba koli singa na yango seke ngapa na ngakutu hémorroïde na mona ngo so mutu hémorroïde na mo lokwa malade mo lokola neti mutake na kosu na hôpital neti na mi patient mo za kosu tori même yebi mais quoi ye non peut se qui sika po miyoyo wana donc no beta mutute na ke luka so ke labo so ke nini te donc pas na hémorroïde ya malade muke ngana linga pena ba malade lokola diabète mutu pena comme la 400 600 ya glycémie aye na bandi na ela liboso ko sale na test ya glycémie
yo mon oza na combien on a 600 après 2 jours total les sous OK la personne qui se on a personne qui se lobby total au sous 300 eh kiti bele boy ngala linga bakabongo mutu pene na mbaso ko le panzane pola la kangi pena photo total yango pena bien na famille na bo monde lokolo lien total après une semaine sur ekolo ezande do bakanga na linga yango na po eza musala te o nga na mona ke ka mutu mo azo sala soki tango sinon eza musala na koli na banda bo mwana na ngati na âge à maturité kaka yon nazaki koyekola pa koko nanga donc ba malade nga mona makasi eza lokwa ba diabète lokwa ba mbasu lokwa ba hernie mutu akeba sala opération te mais hernie sili lokwa ba myome akeba sala opération te myome sili na libumu lokwa ba fibrome lokwa ba nyokankau lokwa ba stérilité mutabota te do ba maladie on a lingande ngwana yango moni lelo ba médecin wana oya ba sominzila wana o ba yebika hémorroïde ne ba bebisi musana na biso ba bebisi musana na biso muto ko ya lelelele mongo tuti sur ba nzete nya pesi muto mele changement zate sko tanga hotela so mama ka salo ba ba ventier si to landa bango ana kenda kutupa okuna o monde ba bebisa musana na biso donc nga musana ngai ezate ke na mona mta otoxanité mo boyenga pena bia banda lelo nga pena komi munganga te yanga eza ya bokoko na biso donc na koni na zamba bomona nga boete mwana mboka na koni na zamba donc na yebi nzete na maladi nyonso ndenge ezaleli nazana buku mobimba o koko na nga tikelanga donc o eza pena ke buku ya famille yango yo livre ya makaya manti ba Kongo ba belo na lobby na zanango donc izande mwana ma Clarisse yo tata pesida mama omoninga eloko ko bona ngai ayebisa ngai ya liboso moyibite lokuta te naza muzomo me muzomo mo lokwa mungana nazaka clair lokuta te moyibite oto bana portugais bourla te eloko nga na yebi o na yebi te donc malade ya sida en tout cas maman naza innocent côté kuna na dia moté parce que trop mona bato ningi oza boye te na traiter comme toya boye alieka mongo donc akei donc ya merci vraiment cause la claire na bato bozo comprendre quand ngi makambo zo kendele maman Clarisse soko ebisa biso na musala na bino oyo ondimane tina na kata Rwanda Yaya, question tuningeza pertinente et question momakasi. Balobaka nakolo bande nini ngana to couleur mo na yebite ngana to couleur mo de nakotia mutapemba natie mutu amwindwa nano lobaki aleki muninga mona keleki muninga oyo aza kitoko non nalobi kitoko te nalobi couleur na couleur oui parce que oyo aza vraiment pembe makasi non soki pe makasi ya mwindo leki pe na mwindo c'est ça aleki na mwindo donc mutu aleki muninga na mokilo aza te bakotia pe mutu amokusi bazi mutu amolai na aleki muninga wa molai nga aleki na molai ya mokusi mpo banga pe na aleki na mokusi mutu amunene batie na mutu amokie nga aleki na munene nga na fimba mokie pa be nga aleki na mokie sala koma lokwanga mokie okoka te donc na mokili oso na bike na ndimaka intel seke na ketisi bamisusu wana mpo toza ebele toza ebele so na bike nga na ndima pe na mama fulani se na kitisi mama fulani na ndima papa fulani se na kitisi papa fulani non mutu na mutu aza na bakapasité na ye na ndenge ayebeli mosala na ye ya donc oyo ezaka essentiel ezaka témoignage nde mutu esalaka ke peuple est détaillé okuna c'est tout ok pona yebi baka musupe komela bato okozala kokia moto bengi mama intel boyena boy mama na nzima ke pour traiter bien boyena ça bon non eza bongo skoyo wana ezalaka entre nous baminganga pour même l'hôpital moderne l'hôpital ya mindele basala transférence étant basala transférence eza que c'est que quand automoni côté osimba te tokoti nango na hôpital boy si on jamais transférence à totikala au monango na téléjournal boy na émission que
Banda lelo hôpital bonde comme hôpital major à transférence ezala te. On les a entre nous. Ngamo na oye parce que au détail que malade on ça transfert nango et pas fulan. Deux à transférence à vrai dire. OK. Merci maman. Na ba question to nous répondre à ça donc c'est le moment j'espère que ba kolanda ba mususu pe ba koluka. Oh Tom c'est mopandi sangoye. Beaucoup de intervenante na biso Marceline la Blanche donc ba suggestion na bino plutôt que ça la fait bien pour améliorer musala na Tom sur Pansango TV donc c'est une jeune fille au todo tindika malembe et mukolo mususu yepe akokoma un grand parti en français c'est un forgeron qu'on devait forgeron boulot sa bandaka malem dazo bandana mais aza déjà na lokolo bien zo que bien tout moni ne na bisaki bino ne bandela wa to zo pe batu o ba ko ya ba témoigner par rapport ya musala maman Clarisse ça a toujours maman na biso boitade papa maman yo vanika na golf wa to ndenge na bani va na golf comment la maman aimé maman aimé sikoyo oye ko sala témoignage par rapport ya eloko nini oyo joaki awa au bénéficiaire na centre ya maman Clarisse témoignage na ko pesa ça ba makasi mingi pona zamu na sala msama boko na tele makana bela e na kanga suki na bela e moroidi ya makasi nazo ba traitement pe o ba ba ke traitement makasi mais pas nanga nazo solution te. Oh Tom c'est mopandi sangoye. Ma Clarisse surtout na témoignage à mana biso ça la gonde nini soki pe o salisi moto ayepe boye retour et espèce bien. Et ça l'a bien makasi. Ça l'a bien makasi na okaka sengo. Place na yaka komona ke na pouvoir mo kati na ngai. Po ezape na batu pe oyo ayebi na eko traiter très bien mais loko la tam sous soazana dans la guérison te a salipe et simbité. Donc la moni pe papa mo azana ma yo ki soni prochainement tout ça ça problème te. Pour sauter alinga ka amona na nini boye. Donc et ça langa bien makasi papa Toms na CP la rapport munganga ya solo munganga malamu alinga ko perdre kate. Il y a même dans l'hôpital vrai médecin alinga ko perdre kate so ki azaki traiter papa bundani na kamoro boye muto akufi en tout cas un vrai médecin alelaka ayoko apasi na motema deux ans de monanga nalinga ko perdre kate nalinga kapete na yambi mutu na bandi musala alongo esimbite pour kende ko continuer musala nalinga eloko anate donc yangwana nazane sengo soki nazomona ba témoignage boye. Merci beaucoup maman Clarisse pour aiza likambo ya temps nagina maestro Christian Chibangu balobi ye mutazana ba faire netika ba je akanga pemboka kozala sérieux na musala ba tupu akoma ko benga ça me fait du bien ayaki vraiment na sérieux akota na je lelo so tangi ba cameraman ba pe sérieux o ba faire tu misala comme il se doit aza parmi bango à respecter air donc eso c'est 10 heures d'atteinte mon ngamo na ko be mon ngamo na sala du mais comme les loko na ngamo siko a remarqué fa que na otela ngo ma rigueur c'est de 10 heures tam sur faire dans les côtés donc merci na Christian Chibangu maestro to zaki na lelo mon message particulier pour prochainement oser loko na biso mo semaine entre Noël sous to mettre siko et moroïde côté ba maman siko mon message particulier na bato ba na Tom sur Pansango TV pour la première fois message na ko pesa ezak bo pesa na confiance opesa na confiance pona yebi otamboli na yo otamboli so question moyen na kati yote so mutu azali banda na facilité zo bakisi facilité ezali ya facilité donc bien va sur na 5 continents Océanie Asie Amérique Asie partout en Afrique donc facilité bakisi ezali po abagence ezali partout et na tindaka déjà ya bon ma plus cherté non les solo kaka ezali solo il y a message message ezaki partout dans le monde vous pouvez avoir confiance iskanyo sozali bakisi ekoma ba agence ezali ekendaka déjà et vous pouvez avoir confiance makasi na musala o malgré nayebi ke otamboli nayebi ke okutana na ba médecin belé balia ba mbongo ba peso bakisi simba te marcha te mais et pas ya maman Clarisse na mi bimisi grand T mais bino nde mutu boko juger tant beaucoup approcher ngai botala acheter la taille ne fait pas l'homme botala eza kati na ngai nayebi na nga keza na ba ebele pe o baleki ngai mais bo pesa nga confiance parmi les grands botianga ta na moi 4e 5e place pour comprendre nini eza kati na ngai donc pas maman Clarisse ko s'inquiéter na ote maladie nyonso ezotungisa yo eza la prostate yango ya ndenge nini subaka makila soki masuba ne koma pilipili awa solution eza o koma na niveau faut passer l'opération prostate
et pas maman Clarisse ou les can opération te mon solution pour maman Clarisse à moi na bakoko diabète ça te comment na combien yaka aux solutions banzete ezali nzamba sali banzete na pona biso ba difficulté o tozo lexa na ngona ba malade ezaka en travers banzete ande lexa biso ezaloza na problème akobota moi sto mobile yaka ezaloza na lokolo mbaso elia ndenge ni kobanga te papa solution ezali ko perdre espoir te ngayo mama Clarisse nazo ebisabino naza na confiance ya o naza pe na confiance en Nzambe na ngai boya solution pa mama Clarisse ezali. Ya merci beaucoup mama Clarisse pour mbote. Bon na opesa mbote ya liboso et pas ya mobile na ngai aza na voyage. Ouais, pas Roger a soutenir nga na mambo ebele soutenir nga na mambo ebele na pesi mbote sikozali na pesi mbote na ngai na Maman Leki Nangai, Christine Rose, bango nyonso baza kosala part na soutien ya musala oyo et na mutu nyonso azali kotala nga na ngonga oyo. En tout cas, je vous aime beaucoup. Merci beaucoup maman Clarisse pour cet accueil que vous nous avez réservé cet après-midi ici dans ta résidence ici à Golfe en Rwanda. Faites-nous confiance, vous ne serez pas déçus. Suivez nos vidéos sur Tom Sopan Sango TV, surtout partagez et s'abonnez-vous massivement pour avoir les informations à temps réel. Un grand merci à mon maître Christian Chibangu, à mon intervenante Marceline Lablanche, moi on va merci beaucoup na batu tout oh ba soutenir mo pandisango ngana za mutu ya batu na muto so na le kalon na lwana na bana mikie na bata maboma bila mo pandisango kombo vanda isala nga pena peser pour kombo zaka telefone kana banzela boye na nega biso la la Jésus Christ Seigneur o azara na biso matin midi soir to tambora na lwanda o akotika biso te akopambola chaîne oyo e bandisika e kende boso po to mena ko ton expérience. Merci na ko maleka grand prêtre, merci na vieux chinois Abed Achou tout. Merci beaucoup na Vienanga Matu depuis la Suède, dans sanité Léon Mokonza Autriche, président Babi Mokonza Bana Lufu, Carlos Vous la 001 pharmacie Blanchard et Abisso Mona Robo Sanarate, nombre parents français Batunanga donc j'ai donc congolais on se retrouve prochainement dans la vidéo Moussouka na Tom Sopan TV. Check. Oh Tom c'est mon pandi sangoye. Tom c'est mon pandi sangoye. Oh Tom c'est mon pandi sangoye. Tom c'est mon pandi sangoye. Oh Tom c'est mon pandi sangoye. Tom c'est mon pandi sangoye. Oh Tom c'est mon pandi sangoye. Tom c'est mon pandi sangoye. Oh Tom c'est mon pandi sangoye. Tom c'est mon pandi sangoye. Oh Tom c'est mon pandi